Na ndako oyo babombaka bakoni ya maba, bakoni bazali 18, mingi kati na bango bazali babange. Bango bayaki bilenge mpe balekisi bomoi na bango nyonso kaka awa. Na ndako oyo babombaka babange ya mibali, tokutani bongo na Paluku Kahimba oyo azalaka kaka na esengo. Nazalaki elenge, lelo nakomi mpaka. Nazali na mpasi na miso mpe na maba. Ezali bokono ya libabe te oyo moto akoki konyata. Ezali bokono lokola bokono bonso, eyaka yango moko mpe osutuki kaka ozali kobela mpe esengeli okende na lopitalo. Kotiama pembeni ezali motuya makasi soki ozali na maba. Yango etindi bato banso baya na centre oyo. Bamemaka na bayi libota, nsima na yango basundolami. Bango bakobika kaka na lisungi ya bato ya centre mpe ya bato ya mitema malamu. Nazalaki nanu elenge mwasi ntango nazwaki bokono ya maba. Tata na ngai amemaki ngai na esika ya kozwa lisalisi. Nsima ya lisalisi, nazongaki na mboka na ngai. Mwa mikolo nsima na yango, bokono ya maba bozongaki lisusu. Tata na ngai akufaki, yango wana ngai moko nayaki kino awa. Ata motu moko te ya libota na ngai ayaka kotala ngai. Nazalaka kaka na bato ya centre oyo. Bokono ya maba ezali na etando oyo atako bakonzi ya mambi ma bokolongono ya nzoto na ba ONG basalaka makasi, ezali kokanga bato mingi te. Ntala ntina mokonzi ya centre alobi ete ezali kokende na kobunga. Les malades qui sont récents, hein? Bakoni ya sika bazali mingi te. Ezali bokono moko bozalaki kokende na kobunga. Mobu moleki tozwaki kaka bakoni ya maba mibale. Ya suka ezalaki diagnostiqué le 31 décembre. Kasi komona bitumba, population ezali kokima. Ye abungaki. Tolukaki ye mpe tozwaki ye te. On essaie de les rechercher, on ne les retrouve plus. Bokono ya maba eutaka na bakteri oyo ebengami Mycobacterium leprae. Ekangamaka na loposo, na misu, na zolo mpe na banerf ya nzinganzinga. Emonanaki na zone de santé ya Oicha, territoire ya Beni, yambo République démocratique ya Congo ezwa lipanda. Bokono ya maba eutaka na bakteri oyo babengi Microbacterium leprae. Ekangamaka na loposo, na miso, na zolo mpe na banerf ya nzinganzinga. Emonanaki na zone de santé ya Oicha, territoire ya Beni, yambo RDC ezwa lipanda. Ndenge bomoni, babungisi makolo, maboko magumbami. Wana babakteri basili kosimba banerf to misisa, bongo bakoki lisusu koyoka pasi te mpe bayokaka molunge to moto te atako bavandi pembeni ya moto. Yango wana topekisaka bango kovanda pembeni ya moto mpo bakoki kozika. Moto nde akobombaka bokono ya maba mpe kozwa yango epesamaka na nzela ya soi mpe ya miyoyo. Kolanda makanisi maye mapanzama te, maba ekokabamaka mokie mpenza na kokangama makasi na mokoni. Na koyoka bato ya mayele, mpo na kokima maba, esengeli kotia bopeto na nzoto mpe nzinganzinga na esika ovandi. Yeyeti Mavinga mpo na VOA Afrique, Kinshasa.